Il faut le chambre là. Et toko hein. Et toko na kokola na ngati. Et toko te kweza na matela. Ata matela kana simu nza. Kasi ndika ya hapo. Basi Tabelangai. Seigneur! 14 na 14. Nous sommes passés à ministre. Nous sommes député provincial, nous sommes député national. Si vous faites un négatif, vous faites un athée. Nous avons un problème, nous avons une déjà. Si vous faites un athée, nous avons déjà. Nous avons un maillot. Bon, merci. Tout ça va congolais, tout ça bisou na bisou. Y'a tout ça là. Bon, vous voulez considérer un athée. Nous tout ça là. Nous avons ça là. Vous avez des personnes. Moi, je suis là, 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 Obi? Oyoki. Pardon. Moi, je suis là. Non, pour moi, je suis là. Si tu peux pas une balle. Les moments là, on a eu des moments là, ça n'a pas pardon. Yo, na été aux alentours, tu as la conscience. Il faut que tu aies la massoum. Au bon, il a déjà passé la téléphone au téléphone. C'est pour la mais on se moque du pour la lune, ça la le local pour la soupe. Non, ça. Et voilà la carte électrique. Tando lingango makasi. Voilà la carte électrique, tu peux la miner. On a consté on est bébé là besoin de carte électrique. Eh papa. Bébé attends, bébé nguluma, bébé attends pour la terre nguluma. Yo mongo nguluma consté on va bébé. Mais ça là, oh putain, pour moi, tu dois la sambour. Ouais, il bosse, bah, il y a une carte, quand tu as jamais mis chat, tu as quoi, il bosse, ok? T'es kunate. Eh ben, j'ai. Mais ça, plus. Mais mettre en télé, mais non, moi, allez, qu'est-ce que tu vas faire, chien? La télé, mais non, moi. Et j'ai pas ma rouge, Joanna. Mais t'as le pas comment ça, putain. Et bah, il pas ma mère qui a la cuillère. T'es, t'es. Bah, il y a la bichette pas, maman. Moi, j'ai un maïs, oh putain. Ayo na beta yo mo kapele ngate. Mo kapele ngate na beta yo. O kapele nga. O kapele ma ebeta. Na ko michika yo beta na kapele nga. E bitumba. O kapele nga. O nena ukima mbangwe, ngala ko michika beta na na ukima. Aloko na yo. Papa. Na mwana mbangwe ya bashe. O beta na ukima. Kuza na ndeli. Yo kota la cash. Oye bingate. Nazuji bale soutien. Uzali nani? Udu wapi? Umuna yo nani? Tiens kota. Yo. Tenga na kota. Ino ngana buila boya ngo. Ino ngana kubuila yo yango. Uzali bukilo moko buyi. Ngana uzala tena tini. Ha? Ngana benga no hori ko. Uyile mo uzili mo mano. Uzili yo. Oya ila ba nani? Mwana Ye. Siko na bi papa. Ndeti ngana za boy. Soki ya ponga tika eloko na wa to amote. Otika ndeti ni. Otika dini. Ba ba yete iyo. Ba yo pa tete pa na yo. Ayo solo atika ki c'est tout. C'est simple. Ya ye biango. Ayibi ni. Yo. Na ko bi bisa. Malema. Soki tolandi bango, tokokoma te lokola bango. Il faut tomema bango lokola bato baza na mayele. Yeyo, muteko yoka yeyo. Yeyo moyibi, yeyo moyibi. Shosh. To na zali ba nina la ba tika nga to komia. Bon, nga taite azo ba sute lupangu ndetu ko la moni a. Ndetu esko wa mkushi wa bimi. Na otu na Papa na ye. Na mwana
ngala ye apongo odosa makanisi na ngai po bato kutu atala die mulundo na Washington aremake nga mikolo tosola subongo te po nini makanisi nyonso pa apongo apongo tosa makanisi na nga c'est ça nazongi makanisi na yo ambulance nazongi solo makanisi na yo bongo ozi makanisi no bondo okena ngo kolukanga sute kuluka yiti omona lupango busana osana lupango so moni nga na nzela sa lokwa nga na yo tokutana te na vie yo leki nzela nonga mpe na leki na nzela nanga mokolo ozwa su bitambi na yo ya makolo otiango epa na biso oyesi koluka nga ambulance nasi osopela oma ya moto babosana alebalukaki oyoki deja mwana na biso esha lobi kotiaka lisusu makolo na yo awa te mwasi ya mabe pesa ye mobali ya mabe mobali elongi ya mabe luka mwasi ya elongi ya mabe oyoki deja epuis osalaka te odebuyaka te eloko moko te mobali ya mabe boyine ayela nde mosi mbongo me yo oza kitoko te apena mbongo te apesi luka mosala osala eloko mpena ngai nga mpongo na boyeli yo eza mpo osalaka te ilinga banyama mibale yo Apongo yo longwa ambulance yo longwa lateneka longwa nyama Tetika nayoki na mobali na Kinshasa pe basi facilité mwasi na Kinshasa edaka pongo te kitu yaka tokende apongo aboyinga na mobali tokende mukolo yesu swao lobanga te nababota libango soka nyama Ambulance. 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 Ah, obeta côté au déranger kota so kota wuli. Nakota. La muka na. Ah, boni bokoyo. Ukangira. Eh, bato. Na moni ote. Buyo soko lali obando kota batu kota kuna peso eloko te kota kuna soko kota. Tena kota sura sisi apa ma pesa ngambombo. Va travailler à bon côté. Na travailler. Kai wala musana wenzani. Na binga travailler ndenge wana. Donc 4 jours nous sommes salués on a félicité au travail car bon mutu akoti na ye ai au bon mutu ko nga okimanga na bon ko kasi no za nini. Il faut que vous ayez prudent na vie tous aba congolais. Mutu pende olali wana pa kokota basi disi ko abimi pe akeipe atiko ko lali pe mbongo. Bato wana ngate wana travailler mususu. Ngasi mutu koti na hotel ne mutu na osala hotel a mutu koti abimi afutinga mbongo te. Ko na le pongi na na mona pasite. Ok, naïe. Mais sans naïe, il y a mon trambon. Et puis, il y a porté pour ceux qui ont travaillé naïe. On a 8e bateau. Ngala so sali ndeno sa pa na wao. On laisse moi mon footing até. Des bateaux de tabasa ba marche na basala ba grève ngande ngwana te. Na ko kuma yo. Na bisa yo. Ko sa ele ite yo futanga moi moko te. Faut même pas perdre yo. Na biso za ndingo wana. Et puis ngane la travailler bo so so engagé nga.
kolongola mkopai na ote atala bebisi msala yo kome kolongola nga te okokufa obangi osambelaka te bon nayoki mbala nsima epuis nga so ose mpo na yo kongangelanga papa te nakoboma yo ngana ndenge wana mais yo kaka si contrôler bachambre bien faut ozala na bitiki epuis nga so otrave mpo na yo kopesa baordre mingimingi te kopesa okota moto te baordre te nakoboma yo mais kasi so mpe kasi otravaille bien te na ofuta ndeni faut travailler bien mpona so ofutinga te yo mone moto koyeba tata badetail nanga nyonso so ofutanga ndenge nini to ofutanga te nga na problème te nga na biso déjà te so ofutinga te so nango oyebi déjà nakoboma yo bon merci toza bacongolais toza biso na biso nga nakoboma na yo te yo nde moto kokufa papa travailler ndenge omoni osala mais badre ezalaka propre vous comprenez nazo respecte oyo mpe respecte nga tozala bongo nazokende na nga so respecte nga te wela volonté na yo nalobi nga so kaka namoi elekani oyebi sore na yo so Richie Jordan oyo olukanga awa yebisa eke Richie Jordan yebisa eke nake kotala ata ayaki olukwa nabenganaki ye nayebisaki yo oza te obimaki ayaki awa na tonga kuta bisika mimi nayaki mpona kokusela pesa mbonga bikopesa ye te aza te ake na ye oyo yotanga ndako kuna aozobenga wa do ozozonga mwana zele eza te mpona okende na fofamu pa Francis Mundabi na fondation Francis Mundabi soki ayalandanga kuna nga mpe ya suka yango pato ndenge okende mpa bato na yo kome kotonga nga kuna te soki otongi ngai okufa nayebisi yo ndenge wana osaki elele ndo wangajaki nga ifaki pozwa nga kana okoti nga esili wana kubakiso ndenge wana obino bapato ya kichata mambo ya malonga te so ozwi moto na mosali fo nyokolola te yimbi bapato ofutaka ye mwa mosala to amona mosala osakala ye te ya bayake bazali bonjour awa de hôpital te hôpital na lupango oyo landi kuna toye hôpital te toyekine te ayesi soki bachambre ya mpo abe eza bachambre mpona tokota hotel notema bomo na moi nazobongisa yo ke mpongana te yo te tema bo oloka chambre kombe bayesi soki awa bachambre mo abe na badouche batoilette yo mbaye na ye omwasi na yo yo bato akala babaki mwasi azala shwa te yango bana kopesa bango reso posi mwasi azala na shwa combien ya chambre obala ye totyela ndako na papa olukelako te obanga bokio bamonake aye na mbala wayo nasepelaka couple te andekolaka te basepelaka na couple te eza sosi te yo ozosala mosala biso toye kokotela mboko oyo mwasi kitoko mibala tomi namona bango te tokende tokende aza ndenge ndolaka mwasi sila mwasi shore fo na loba soateli shore fo na loba papa lakisa biso chambre eza nini totamboli botel ebele papa tobondela ye akotisa biso tobondela akotisa biso tona shwa te bobondelanga na nzambe na yo moyebi lingi te yo kuna ete oza nango so ya moto wana conscience il faut ozotika na nzela masumu obondela nzambe osala delifo totelema me osumuka lisusu ebona kaka électrique te wana kaka électrique te mpona mine oza constate onike bebe na beso kaka électrique
Bébé attends, bébé nguluma, bébé attends pour la terre nguluma. Yo mongo nguluma ko ndoka bébé. Na bezo ka telete. Yo ndo zo ebate makambo eza makasi. Yo ndo zo ebate. Ko beto mbate. Na ko tela yo. Papa. Kudu ngana feste yo po ngai peka oyo. Mwasi na auto boya nga. On a des handicapés facial. Et puis là, on bon côté. Mais là, il y a ligné, si on a un bon, fait ça à 14 000 CNT, fait ça à 30, fait ça à 50 $, fait ça à 20 $, fait ça à 100 $. Donc, prix à fixer ça, 10 $. Prix à fixer ça, 10 $. Chérie, PC 10 $. PC à tes soins, c'est bon, on va dire bâtissé là. PC bon, au cas. Oui, il faut le déchaber là. Et toko, hein, et toko, on a un cocola, on a tout. Et toko, il faut ça, non, matela. Attends, matela, quand on a si bon, Catine de Gaïa. Eh, bah, si, Tabelangaï. Eh, Seigneur! 14 na 14. Nous sommes pas le ministre. Nous sommes député provincial, nous sommes député national. Côté la Zoya. Non, 15 rabino. 14. Non, 15 rabino. Alors 14, il y a tout le monde a fumé la route à Sima. Tu as vu nous avons et banner la semaine tissu canara no maïel. 14. 14. Kuna. Uganga na miso batiza sans esprit. Ope cette personne m'a fait oui, John and docteur miso boité boy na fashile. Na mo Papa. Obi. Yaga. Ouais. Ona. Papa ya ngana osala. Yo. Oui, ubangi Singapore. Na beta jumo kuna ni kwa mumina ngasiku. Ntango benga ngana okanisa yibi tundi. Yaga osala. Yaga. Bon, vous avez considéré la tête. Yum to sala. Nana osala. Oh. Ah. Nana osala. Tu as des personnes. Moi, je suis là, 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 Obi. Oyoki. C'est ça, le yoga, bien sûr. Papa, nana osala. Vous pouvez vous créer, vous pouvez vous créer. Mama, quand il y a un moyen de rester, parce que vous avez un ciment, vous avez un bon repère, vous avez un salaire, vous avez un gérant. Vous avez un gérant. Vous avez un gérant. Vous avez un ballon, vous avez un gérant. Fandakas. Vous avez un Ozona mpe mangala mabe. Massa, yo sa place. Mama, oyebinga bien te. Épargner mon père na danger. Osale nini? Makamuna yo olinga te ko na osale nini? Akufa. Yo ko problème. Tato abotinga, abetenge gogo. Na boma ye. Mama na nga mo kutu mama na nga. Apime no olia. Neza mazela yo ko pime no olia. To ta sur olia. C'est mon enfant. Il faut que ma Comment ça va problème? Ya, yo boma no ka bato ngana ebite muto ko solo hotel na epose loko aboya tiao. Yekeko. Et comment on peut Massa na bien. ça? Oh, massa malenge pe. Oh meka. Te sina ko jeta mo ngi amba mo makasite. Moi si na ngai Pe yo te e o so pa nga. O mane la fala ina tele ni na bete. No betanga. yo No betanga pour notre section. No section no ninga. Na tiko o wana sona nai. Ibo mo betanga yo kompanyana. Yo betanga yo kompanyana. Sala pour nous tout le bon bisia. Aboya nga longa. Sani. Na corriger. Na bi yo sanga na nga. Donc ngana tele me o sanga ba bêtise. OK, ça le lo ngo sala. Longa e so. Ça le lo ngo sala. Yo betanga. Pesa ka mbonga nini ya hotel ko kota. Ya sham. Ya ngo le para mo de yom to mo futere sham. Ya beta yo, na mo da chawa no ngabe.
Bébé ça l'outil Chambre. Abeta bo. Non, tu no chambre on tombe ça. Abeta bo no c'était moi la abeta ga. O mo nga bele parler bitu mala été. Pour moi déjà signer nga. Mo ba na fa niki me faire longwe. C'est mbala bi seka moi sinaye. Abba wala ka to zero. Oui, moi c'est vraiment la zone, tu zone zone. Na ba de kende kende. Ya ba be moi yebi amu. La solo combien chambre? Tu vois nous ça me comprend pour le tela kufi. Na bra komi. Na po. Mas tu ko ntimbinga ko uzo ntimbinga po ali no. Wana msala na apa ko sala ha. Nando. Osoko mama nazo mosi na. Hey, ya, kaka te. You be not there. You are there na. Buba de tuika kubuma kabatu buma kabatu. Ya pe amona sima woto. Yo que le mango ndio ni okala mo ya kadija wa. Peta amona na. Boga on kongo ko faga wa mikolo nyoso lekina ngo na bosila pega. Le temps c'est le côté à mon chien. Papa la passe même on met dans la 40 ou du équipé va monter. Ambulance. David ouais. Na zongi. Papa changer de programme avec moi et les Papa. Chérie Nangai. Chérie Nangai a changé de programme moi et na zela kaiti exact. Donc na zongi Nangai. Maman, banda 8 heures ya ko kangi chambre. Ti siko ewe te ya to comme je suis na habité. Alors que gars vous foutez chambre était, quoi ça mon chambre mon kini. Non pe so mon chambre na vandi ofana na salle nga pe lo côté. Muta futa la chambre ayete. So nga na pe so mon nzongo. O selo hotel la yo pour kuna te. Na la Maman pesa nga mbongo. Ambulance tala kombi anga te. Oyebi nga te. Ngo distraire nga. Na oyeba yo oh hotel na yo. Hein? Ngani atini mbala sine programme ki aya soute. Ambulance. Nga la mutu mo boy to message na déjà o comment dire nga so na yepe bo so pe nga pe secret na banzo mela na mbongo na yo. Esani. So yi mo sa ba tuté nga nyeto na mbata moko la gorge mo regrete. Koni obeta. Mbongo ni no pe so ambulance zela soki to ye lo di to ya pe so mbongo. Okite. Ubela poto kende. Kota na kota mbongo wana. Kota la nga kuna. Nasa nini? Kota la nga. Wali boma. Ambulance. O tala nga bien. To tala nga bien te. Mutulo kwa yo nga vraiment orande la zamu na banzo longwelo pe bilame bandel tisuka yo ko longwelo bilamba tala ko meka ngate kwa $10 ko meka ngate ba suka 500 ba ko sima zo to tela bisa yo ya de so sala o mo sanga passe Bonjour. hein Bonjour. papa ata yo moko muto na abenga ngala ya awa abenga ya awa avanti kuna to abenga so te vamsila kete moya ezate na zonga. Tu ne sais pas, regarde pas au kangai. Il a foutu un bon. Ah, il fait ça. Ah, il est bon. Maman. Tonton, s'il vous plaît. Ah, tu es là, la pensa. C'est quoi? Ah, c'est faute la faute là. Faute des ailes, maman. Ok, faute des ailes. Tu es là, Kainga, il faut qu'il faut foutre $10. Non, $10. Ça va, il y a pas faute. Maman, maman, pas. Faute na yo tenga. Maman, ça te yo kanante. Yo kanante maman. Ah, ozo lo baka wa yo po ani. Asa mutu za mo so za problème de difficulté. Non, Kati. Ah. Ngana expliquer yeke, mutu abenga ngala ya ayete. Donc c'est $10. Donc c'est $10. Donc c'est $10. Oh papa, je pense que ce n'est même pas ça. Donc c'est $10. Mais ça que OK, c'est. Ngali ngomona mutu azo lo. Kende kasi. Donc c'est $10. Yo bo kende. Mais ça $10 te maman. C'est $10 na yo pesa. Non, c'est chance. Ouais, bon c'est les chances. Nala pour la hotel là. Mais c'est que ça très bien hotel. Ah, ça propre, ba mbeto propre, ba beza bien, ba chambre propre, ma lit là qui compte dans la carte. Non, mais là on t'expliquer na za di bana lo wazo suma ji. Que pas na ina na futa bon. Ah, chambre là bi là 9 na 8. Na o pe da pour les. Dans ça il y a quelque chose. Tout c'est là il y a ça pour moi. Yo za quoi client le quoi. Tenga ni osala, fi wala nde mbai na ya benga kiye. Avante kuna kati ya chambre. Ah, umeli banda tongo. Ala pa bima bisanga ke mobala ngwa benge sur signer programme akende nga barité avant kende, il faut mettre $10 ya chambre. Ah normal. Donc tu oju expliquer nga. Expliquer pour na yo to pour na fiona. Fi wa mtu afande na kati hotel là. Mobala na fati ti mbala benge abio, aoya soute ne mwa masongo, abia quelqu'un ne o fenga biti avant kende, il faut payer $10. D'ailleurs, foutez-les sur vous. Si vous avez aidé, tu as aidé. Oui. Mais aidé, tu as aidé. Oui, aidez, vous foutez les $10. Tu vois, ouais, moi, la PC, on a foutu les $10. Mais la PC fait $20, moi, ça qui a $20. Au PC. Papa. Il comprend.
Ah! Comme il faut l'hôtel, le ça devient un donc il nous montre façon de nous masser nous avons des fois mais aider on est pas gars on se pas moi aussi donc so yo ça confusion explication na yo on expliquer ça yo mais ça la fille question ye ne mutakela mbongo siko boyo balike da yete bo pano kanga ki yete o kika kena mbongo comment o pèse les $10 comment o pèse yo na o pèse pene ya ye on va qui ne s'il te plaît c'est la première fois moi dans l'hôtel au début sport on a salaté au début mutu na zaki donc respecter ma cadre tu vois et au sel singa na bomoto parce que na posa moi c'est dans ça c'est tellement so a côté de côté na ye mutalaki singa awa eza moi sinanga na yebi abate abi ko tellement abi bi marqué pas eza bien on a ye mais comme garantie parce que tu me connais pas so il va $20 na ngayo mbongo futa pèse $10 $10 na ça va $20 na loba on a dit gabi na loba $250 o kombe bébé ya ona ya moi so bébé ma chambre je suis sur ma chambre vide déjà eh David tu as $10 et puis $10 chambre ni David chambre ni David ok qui porte avantage na yewa fimo suka yaki osuki bakanye pona mbongo faut expliquer que eza fi wana ne mutu pesa mbongo a expliquer eza ye donc na yede ye na buluke na pesi mbona boke na zo yede nzoka na fi na kinga na $20 eza do chambre de wana c'est là quand ba chambre là non surtout tu chambre te Vas-y, déjà, na tena sac. Na tena non. Na tombi déjà, je vais te la carte. Na ya bien. c'est ça morning Na moni uko sala. gabi na morning oui vas-y comment se passe tout mon papa ba tu non pas dans la carte de chambre là au on a fait nous on va passer bosa ata ba chambre là au kanga eza nyonso na ba na kati papa na invité est-ce que vous avez normal parce que yo dolo ba chambre là et puis na pension non $40 au moins il y a des sous mais ça moi stanga mon amona ndenge ni papa na tout nos questions pesa na chambre là kota na moi stanga ngapela moni bino Est-ce que ngala mai ate bo suko na mo mela chérie viens papa kuna ba tu na kati na ngala sala kao ah pe ba tu le monte na okanga ba tu bazawa te ah ba tu ko sala te yo no so lukanga makambu pete o mo webi ngabi ete OK oza innocent sala na kare oyeba mozo le kawa te batela kimia na yo kolinga tira bimisa bilo mutito e pesa nga kaza keba la ngana bisayo daba rete OK non c'est moi pete soki kanga sa bo kota wa te chérie to kota yo sana na makasi voilà problème na oza conscient pour donc conscience donc comprendre voilà problème na nga bonjour. Oui, mon frère. Ambulance. Yo. Ambulance. Oui, bien. oya binga Ambulance. ye boye binga ite Ambulance. OK Oh. Mais c'est problème. Aïe, hôtel. Moi, ça m'a pris un hôtel, moi. très expliqué très expliqué problème na boye nga ye na mwasi na nga nakuti awa na ase kuta senya mu derrière apesi msumu mo na place na ye ale napesi mbongo mpo nakota na hotel akangi ngai kuta ayebisi ngai ke bachambre eza apres ayebisi ngai ke susu bachambre eza te ye Yo na ina azosala. ye azosala. mutu aosala Azosala. Papa yo bobo. Et papa na comprendre na prendre mutu. Na tinga yo loba na nganga na. Moi mais na yo hôtel na pesi mbongo normal. Tout le monde ko aider na pesi mbongo normal. Aïsinga chambre eza. Madame aye to kota boy to kota. Raison na yibi. Parce que ngane na kolela mbongo la pesi boso o ekeno perte. Papa, excusez à poser ba client pour eza place na. luka mutu otiaka mutu aboyo o memelo ngambo efa baclient aoki misolo bato Yo nga salaka. Yo, papa, nga salaka. papa, Papa aussi, parce que tu me connais pas. Sport na salo yebité, famille na uti yebité, commune na uti. soki selanga mbongo na nga Merci mais luka batali ocha. Merci. Ambulance. Tout ta chambre Bogota. Chérie. Bitinga na moral. Ezali comme moral. Ezali comme moral. Son moral déjà baby dans son peut bien té. O ça va me foutre moi. moninga yape na moni yo
tomonani ambulance yoko ntimi eza bien tezonga nano boye awa eza mosala oyaki mosala te estce oyaki oswananga na bato sona oevite oyo nasali mabe ambulance nayoka su bango nga aza olala na chambre papa mama bokanga porte bien bozala vraiment à l'aise bosalaka lokwa bapa na bino talaka 3 heures du temps obete bango porte Papa! Papa! Patron! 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 Papa! Papa! Nabi, bima na wule. Patron! Patron! Nabi, papa! Nogo! Yagara! Bima na wule. Patron! Papa! O longo se msala, lelo msala ngesiri. Patron! Yagara! Yo! Patron! Papa yaga. Bisa mama swala. Patron! Bisa mama. Patron! Papa. Wala kwa mlanga. Sheila tana bima. Aponga bimao. Papa, wapo no, neba ting. Aponga bimao. Yo bi aponga ibi ting. Na peso kuma mwasta, na peso kuma mwasta na ndenge. Wa mwasi mabeyo. Aponga. Yo. Ni, ambila. Uko kuma mwasta na ndenge. Ni. Yada, Papa. Ni. Oyo foi journée pour la maille, Seigneur Jésus-Christ. Mwasi nanga. Yo. Akala. Kizoloka musala awa pona ye. Aboya nga bisanga ke na na eloko te bona namba ko kina ete awo mo tiba yaki awa na compliquer ba ko tate pona yebi mwasi nanga. Soit o remarqué na no ba na bien ke o moninga ngabe na moni bino. Po ayebi nga bien apongo. Katela ngonga. Papa ya yanga tie. Veni moko. Tozana veni moko bando linga nga ndenga veni. Nga na to bima. Tosala lo. Mwasi nanga boyanga. Aboyanga yeyo aboyanga. Et puis si va côté yo de côté bango. On a traître. Papa, On a traître. Papa, traître. Ko kakola ta bo mayo. Na biso ndengo. Mon frère, tu ne connais pas. Non, mon frère, s'il te plaît. Ouais, ça m'a embêté na yoka, yo to na yoka ye parce que a énervé nga déjà. Na ça di kolona moi si na nga ya ki bisinga pour ba bonzo ba. Donc ce qui y a ça ex na yo. Et ça m'a amené na kala. C'est pas c'est tanimate. Na le hôtel za moi si na nga la pour. Boka pas na lo sala. Donc nga ye me. Ah, pour faire na ye me yo. Hein? Na be ke ça yo sala ka. Na ye ko. Oka Ça na m'a souka. Et ça m'a monsieur ko to ko. Non, tala. bon, ça va yango lelo. Tala na beta. Excusez. Nga pesi mbongo. Nga ifona si sa satima nga. Yo kata nga satima. Papa, ambulance. Papa. Patron. C'est qu'on n'est pas parlé. Yoga. So lelo na okufa. Na papa. Moni les abou. À partir ya lelo ko sala lisusu ate puis moi sala no futa ngo. Merci. Le monde les abou. Bima. Mais na ça OK. Bima, oye sangani. Na ça so le moins ça puisse na bo mayo. So awa kwa tete mtoka mwa fili. Ogo. Mchukue bwana. Ah, kiaba mama. Ah, kiki na ngai te. Yosa na kuna. Na o ipeda ponele. Tosa ya kesho. Kesho yote. Tuzela ya kata kwa. Yuza kwa kilolo kwa ngati. Tenganya na sala. Ona nde mbena ye abenga ki.
Si tu travailles bien, tu n'en fous ton déni. Faut travailler bien pour nous. So footing à te yo mon to yeba. Yeah, tata va détail nga nyoso. Pour la bombe secret là. Nem so nyoso. Yo. Anda kasi. Oui, non, dis-moi. On hôtel bina ba ko chamu ta boy ba mo na ki. Et va dans ta veste. Ouais, étate na zonga. So no expliquer, regarde pas yo kangai. Na futa ka mbom. Ah, il fait ça. Ah, il bon kati. Non, maman. Tonton si. Est-ce que ça la pensa? Comme c'est quoi? Ah, tu faut la faute là. T'es faux des arts, t'es faux des arts. C'est pas moi aussi. Donc tu connais ça une confusion explication na yo. On expliquer ça yo tu me donnes la fille à question. Ye nem takela mbongo suko. Boyo ba ke da yete bo pa no kanga ki yete o tika ke na mbongo. Comment? O pèse les $10. Comment? Il y a yo là $10 na ye. Eh, là on se fait que là. Dès qu'on va voir et là convenu. Madame Aye, tu ko ta boy tu ko ta raison na ye. Parce que ngane no ko le mbongo na pesa liboso o ekeno perte. Papa, excusez, attends, on poser ma client, poser place là. Luka muto otiaka muta boyete. Eh, t'es là normal, tu ko 50 patron. Ah, qui sont client? Ah, qui sont le patron? Ok. Oh, bon, comment